IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Ya faux, tala niveau ya mayela mutu. Tozui ya faux, to bandi kotia. Mais ce qu'on tala bandeke. Pwane bandeke ba changer te. Bandeke ba tikala ndenge mokela bango sala pe ba kumisaka bango, ba kumisaka ndenge mokela sala. Tomoni banyama bandenge nzamba tela akela bango ba tikala bongo. Tomoni bambisi ba tikala naturel, ba tikala ko changer te kaka biso batu. Kaka biso batu nde tozo bundisa mokeli na biso, toza contre nature. Bien-aimé dans le Seigneur, to sala attention. To sala attention yo ozo bundisa nature. Sala attention bien-aimé, nazo papa ningi biso mingi. Azo benga biso na repentance, to se repentir, joie décision. Vie chrétienne, sa vie à décision. C'est maintenant. Bien-aimé, to te sous contre nature concernant ma position. Wana ma position to kolobela ngo après parce que ça na verset biblique ozo lobela makambo ya ba position. Bien-aimé, tozui basi na basi naturel eza que tozwa basi na mobali na yo na mwasi. Biso tozui contre nature, tozui basi tokomi kolala basi na basi mibali na mibali. Toza contre nature. Toujours contre nature. Bible lobi na biso na 27. Et de même les hommes, en abandonnant l'usage naturel de la femme, se sont enflammés dans leur désir les uns pour les autres. Même mibali balingi lisusu te basi basala naturel. Au moins moi ça naturel yango ça kitoko te bo ndenge nini. Yango te maquillage te ndenge nini. Ba papa botika mabale suki awa. Mabale suki awa. Botika ko mema basi na lifelo. Bino ba papa bozo mema basi ebele na lifelo. Basi pe bele bazo mema mibali na bango na lifelo. Pourquoi? Ngana lingila za ozala nenga na linga sepela mobali za la beauté. Ozo sala mobali oyo lingi. Ozo sala na ndenge nini? Ozo zo amsu pakola mafuta mafuta ezo simba yote. Ozo hydroquinone no pesier. Lata fashion ngalinga mobali lata fashion. Ozo ba pantalon kanga dade pesier. Ngana linga mobali sala boy. Bien aimé, ozo linga mobali azala oyo lingi ozo komisa mobali sala oyo linga sepelisa yo ndenge oyo linga lata ningo linga tia mafuta koma atela ndenge yo lingi. C'est bien. Sikoyo amina yena amina yo bakutuna tous les deux ame kokita makila na yo kokita na mutuna yo. Na yo papa oyo ndimi moi sina lobi nyonso tu boko payer prix. Bien-aimé dans le Seigneur. Nini oyo. Donc basi na mibali ba abandonné naturel. Ce qui moi ça c'est dépouillé a komi ko finga moi ko luka tu ko zangisa moi si kimia. Papa na biso akala babande kotia maman na biso akala babande tia biloko wana babala te babota te. Mais pourquoi kanata na biso? Pourquoi tu ko conformer na siècle présent o tozana yango? Bien-aimé to tika to bima bien-aimé to bima na kati ya ignorance na kati ya libulu o tozana yango. Mibali na biso ba komi contre nature. So tie maquillage ta so mona yo kutu te. Akomi kotala tala libanda. Boke feti boy. Lokwa yo teki maquillage te. Lokwa yo lataki pantalon te. OK, malamako akei ko akomi kotala basi mususu. Ba papa to tika kotele melanzambe. Toko banga mokeli. Muto liboso toko ko banga eza nzambe. Ya mibale toko tosa mibale. Toko banga bino te mais tozo tosa bino tozo pesa bino valeur. Oyo esengeli na bino mais zate na kati ya valeur wana to koma ko sala kaka o biso o bino bo sepeli l'homme bible lobi bien-aimé tozo kende ka malemi ba papa to tika makambo wana tozo sala to tika ko tuka mitema basi to tika le Seigneur so benga biso na dépouillement bo tika basi se dépouiller linga mwasi na yo maquillage zo comme ça mwasi kitoko mwasi vandi na maquillage te yango bazo kosaka biso o mona boy IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Dans le Seigneur, la deuxième partie, il y a message nabiso, il y a thème nabiso toujours, ne vous conformez pas au siècle présent. Tout se conformer, tout comme qui n'a 21. To komaki na 21 yo on a no landa qui première partie te landa première partie te mesali ne vous conformez pas au siècle présent et ça très important landa première partie to za na livre ya Romains 1 verset 18 to bandaki na 18 ko to komi na 26
Donc landa première partie kopesa yo idée nde tokomi na deuxième partie. Nzambe apambola biso to allié oyo tozobondela osangana biso tobondela oyoka ndenge mokili alobaka par sa grâce oyo asala biso bavisitation mona ndenge elekaka oyeba nzambe nini oyo biso tozosalela. Tika nzambe apambola biso. Tokei na 26 Bible elobi, c'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions inflammes, car leurs femmes ont changé l'usage naturel à celui qui est contre nature. Bien-aimé, biso basi le Seigneur Jésus-Christ a livré biso pourquoi na ba désir na biso. Pourquoi tu changer l'usage naturel contre te commis contre nature, bien-aimé. To commis contre nature. Si to tali ko banda na mutu na biso. To suka ki wana na première partie. Na mutu na biso to zui ba suki naturel to bebisi yango to bebisi ba suki naturel à cause ya ba plante, à cause ya ba suki contre nature. To zui ba faux cheveux to tie na mitu, to zui ya kitoko to zui to bebisi yango. Ba mususu kuta kati na ekovo, alingi na ekomona suki te, azui suki ya naturel akati kovo. OK, Bible zolo ba mwasa ko kata kovo te. Mwasa ko sala kozala mutu pole kovo te. Pourquoi? Suki na biso ezali gloire. Bien-aimé, suki na yo eza gloire na yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Yango to ko kataka suki na biso te. Tozi ba faux cheveux to tie to komi contre nature ko bandana na mutu. Tozo kita bien-aimé ba détail nyos na zo pesa. Oh le Seigneur aza contre le bébé la bana na ba se dépouiller ki melelo ba koti na zongi susu na kati ya biloko o bango ba bwakaki. Bazongi susu na kati ba maquillage, bazongi susu na kati ya biloko mokili. Yango atininga pesinga verset o amatisinga verset o na ya koto partager na solo na bino bien-aimé dans le Seigneur. Le Seigneur azo sepelate aza na kanda contre bandeko oyo ba se dépouiller ki pe ba onon ba se dépouiller te. O ba se dépouiller ki ba zongi na kati ya biloko oyo bango ba bwakaki. Donc toza contre nature. To batali mutu na biso toza contre nature. To komi ko zo ba sili to tie ba sili mususu. To longoli o to boy o le Seigneur a tieli biso naturel. To zui ya faux to ko tia. Siko ya faux wana zo ya ko baby sa ba sili na biso naturel. To tali suki ya faux. To zo ya ko tia na mito so baby sa suki na biso ya naturel. Toza toujours contre naturel. Naturel bien-aimé. Minoko na biso to zui ba rouge à lèvres to tie. Donc teinture o papa pesi biso. Couleur o papa pesi biso na bambebo na biso. To bi non papa o eza kitoko te. To zui ya ba rouge to bandi ko tia. To tia rouge mabe. To tia ba vert mabe. Bien-aimé to se conformer na siècle oyo. Eza présent. Na biloko nango ezo bima. To koma na monde. To koma derrière monde. Donc to se conformer na siècle présent. Bien-aimé. Bible lobi na biso le Seigneur zotalisa biso surtout ça contre nature. Pourquoi? Tozui po oyo ya saki biso na po oyo saki tamso po na eza noir eza na po na oyo kitoko ozi nini pembe ozi nini crème oyo ezali. Donc po oyo le Seigneur apesi biso toke kozwa hydroquinone to tie to bandi ko pakola hydroquinone ezo bebisa biso corps ezo bebisa biso banduta hydroquinone. Bien-aimé, tozui hydroquinone to tie to longoli po ya poso kitoko papa pesa ki biso tozui hydroquinone to tie détruit po na biso bimisi biso betisi biso ba cancer to détruit corps. Bible suka lobi na ngana yo c'est oya ko détruit corps oyo le Seigneur a pesi na ba tatouage ye pa lobi a ko détruire biso temple oya ye soki to détruire yango ya ko détruire biso. Pourquoi? Nzoto na biso ezali temple ya molimo mosantu esika molimo mosantu afandaka aboyi kofanda na corps oyo etongami na maboko ya bato aboyi kofanda na baeglise liboso bande kofanda na baeglise abi non nakoki kofanda na baeglise aboyi kofanda na biloko oyo etongami na maboko ya bato ayi kofanda na kati ya corps ezali oyo ye moko asali bien-aimé corps ezali ndako oyo atongi ye moko molimo mosantu azovanda mais biso toza kodétruire corps na baproduit hydroquinone toza kodétruire corps oyo afandaka na nini oyo temple na ye tozodétruire yango na batatouage tozodétruire yango na biloko ezanga ntina mokili oyo alobi biso mpe akodétruire biso bien-aimé yo oyo ozopakola hydroquinone tika hydroquinone tika kodétruire temple ya Nzambe yo oyo bien-aimé dans le Seigneur oningi naturalité tala bien-aimé soki ozopakolo longo lobi poso lobi non poso oyo le Seigneur asali ngai mabe oyo asali ngai eza mabe
Tikana kende kozwa poso malamu. Bien aimé, poso ya oyo lingi o changer poso, changer naturel, comme contre nature. Oui, c'est bien. Bien aimé dans le Seigneur mukolo wana kotuna yo. Bien aimé, le Seigneur leto comme na partie ya corps, amemaki nga sikoyo, amemi nga bien aimé esika basambisaka. Bien aimé to sala lisekite. To sala lisekite. Yo ozo boma nzoto kozwa soin ya nzoto, kopakola ba produit n'importe quoi. Pona nini ozwa soin ya nzoto, yebake nzoto ekokufa na yango. Ekokufa, ekomemonde na lifelo. Bongisa nde âme na yo, âme ne mte ekota lola. Bongisa âme na onde ko vivre éternel. Bien aimé, soko bongisi bo moi na yo te, au corps ezaka enveloppe. Papa talisa ngelo kwa lobi. Soki bazwi batindeli yo courrier. Batindeli yo courrier, batiaka ngo na kati enveloppe, non? Sikola kozwaka courrier atindeli za nini na fongoli enveloppe. Nazwi nini oyo enveloppe wana na tenaka compte même pas ya enveloppe. Nazwi enveloppe na buaki. Nazwi siko courrier oyo eza na kati yango nde eza important. Yango alobi ye pele asalaki nzoto, asalaki yango na esprit nini ya kofinika motema na biso, ya kofinika âme na biso bien aimé, parce que akokoka kotika yango libanda te, mabe eleki mingi, makambo eza caché na kati ya motema, moto amonaka yango ezalaka kaka ye. Po ye moko nde azala atia komona yango, azwa corps afinika yango eza lokola enveloppe. Sikoyo olie biso tozwa soin ya oyo eza na kati, parce que yango nde moto ekoleka na tribunal, yango nde motu eko vivre mpona éternellement. Biso tozwi siko corps eza yango enveloppe oyo kolongola yango bakobwaka na bango yango, tozwi yango na valeur, tozozwa yango na valeur. Bien aimé toyoka siko likambo nde ezoleka na kati ya tribunal wana. Na kati ya tribunal amatisi nga na likolo alakisa nga ndenge nini tribunal ezalaka, ndenge nini makambo eleka na tribunal. Bien aimé, bazo sambisa mutu. Pourquoi? Parce que a changé poso na ye. Bazo bien aimé, soko leki na tribunal, mutu oyo azo tambola na kati ya justice, akomona nini oleko komi kote kuna eleka sala over oleka na tribunal te, ba santu baleka na ba osambisa mate. Nini na ba soko komi wana ezo pesa vert. Mais soki ozali oyo atambusamaki mabe, oyo ata respectaki ba loi te ya Nzambe, okomona epesi yo rouge. Epesa rouge mbala moko leka na tribunal. Mais oyo eza ya vert akokende na ye kopema. Bien aimé dans le Seigneur, leka na ye koleka na tribunal te, basantu baleka na tribunal te. Siko na kati ya tribunal wana azo condamner mutu wana liboso. Pourquoi? Azo condamner pourquoi? Parce que a changé poso oyo bapesaki ye. Yo oyo changeaka poso. Yebake soki oleki na tribunal eza nde batalisa yo mabe oyo salaki ozanele kwa oloba te directement lifelo. Bayebisa yo pourquoi oleki na tribunal pe pourquoi ozokende lifelo. Ezaka po batalisa yo. So oleki na tribunal ezaka juste po batalisa yo etamboli ya mabe oyo tambolaki, makambo mabe oyo salaki, ozalaki contre nature, olingi oyo mokeli na yo asalaki te. Bien aimé totala eloko moko. Soki ngai na boy o mokeli nanga alinga na zala. Nazo boya oyo na boy ko accepter ndenge ya alinga na zala. Sikoyo nazo corriger ye ke osala kinga suki eza mabe na suki mususu na tie. Poso opesi nga na sepeli na ngote eza mabe na zwi mususu na tie. Ndenge to corriger, est-ce que toza ko attendre que lobi to kota bokonza likolo bien mais to renouveler na intelligence na biso. Soki tozo corriger mokeli kokele nga mabe na sepeli na ngote, tozo sepeli na oya kelaki biso te, tozo kumisa te koloba ta merci te. Est-ce que bien aimé to kota bokonzi na ye? To kota ngote. Tozo tuna mokeli na biso pourquoi ça ki ngai boye? Pourquoi kelaki nga na po oyo? Na lingi po oyo te, na lingi na ke ko changer yango na tia po mususu. Là to okende ko changer yango ezo détruire biso na ba cancer, ezo détruire biso na ba na nini oyo, na ba nduta. Bien aimé, bien aimé dans le Seigneur, yeba ke ndenge tozo boya ye, ndenge akelaki biso, ndenge tozo corriger ye, ndenge pa okende ko corriger biso kuna. Abi fimbu na ye mto kwa ko supporter yango te. Eza na batu bazo ganga na lifelo, basi baza ebele na lifelo koleka bala mibal. Pourquoi? Biso to lingi makamwa mabe mingi toza derrière nyonso to lingi ko rater l'autre côté. Mobala azali ne soki abongisi bo moyi na ye, bongisi la teli na ye, mobala azali azana facilité okota lola. Ke basi na bana basi. Bien bandi babandaki ko sambisa mwana mobali wana. Pourquoi? Parce que a changé ki poso na ye. A changé poso komi poso ya
ya pembe akomi pembe na bana mibali oyo botiaka baproduit na mafuta na bino boyebake botika yango maintenant bose repentir soki otiki yango te ekozela yo kuna mokolo ya jugement ekozela kuna yebaki oleka no na jugement okota na yo bokonza likolo te nga moko na moni yango na miso na ngai le seigneur azosambisa bango bien aimé batu oyo mutu oyo lingaka mwana na yo koleka nzambe ozwa place okoba koadore bana na yo kosepelaka bano mingi koleka nzambe bien aimé bango pe balekaki na tribunal. Pourquoi Bible lobi na biso condamnation ye wapi? Parce que Bible lobi tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Donc na kati motema ngana ko linga nzambe mingi na linga muta mokilité, peu importe mwana ya pesinga, peu importe ki niveau oyo azali, peu importe ki toko oyo azali na ko linga mwana wana te koleka nzambe. Na ko pakola poso mafuta te oyo kotelisa poso oyo nzambe apesinga kolongola poso oyo nzambe apesinga. Bien-aimé, to sala attention. Toza sous contre nature, pourquoi? Ce qui to kiti bien-aimé na scène, maboko na biso tozui manzaka o papa pesa ki biso to sepeli na ngote to komi ko manzaka ya faux. Tala niveau ya mayela mutu. Tozui ya faux. To bandi ko tia. Mais ko tala bandeke. Pwane bandeke ba changer te. Bandeke ba tikala ndenge mokenda bango sala pe ba kumisaka bango, ba komisaka ye ndenge mokela sala. Tomoni banyama ndenge nzamba akela bango ba tikala bongo. Tomoni bambisi ba tikala naturel, ba tikala ko changer te kaka biso batu. Kaka biso batu nde tozo bundisa mokeli na biso, toza contre nature. Bien-aimé dans le Seigneur, to sala attention. To sala attention yo ozo bundisa nature. Sala attention bien-aimé, nazo papa ningi biso mingi. Azo benga biso na repentance, to se repentir, joie de décision. Vie chrétienne, sa vie à décision. C'est maintenant. Bien-aimé, to te sous contre nature. Concernant ma position. Wana ma position to kolobela ngo après parce que ça na verset biblique. Ozo lobela makambo ya ba position. Bien-aimé, tozui basi na basi naturel eza que tozwa basi na mobali na yo na mwasi biso tozui contre nature tozui basi tokomi kolala basi na basi mibali na mibali toza contre nature toujours contre nature. Bible lobi na biso na 27 et de même les hommes en abandonnant l'usage naturel de la femme se sont enflammés dans leur désir les uns pour les autres. Même mibali balingi lisusu te basi basala naturel. Au moins moi ça naturel yango za kitoko te bo ndenge nini. Yango te maquillage te ndenge nini. Ba papa botika mabale suki awa. Botika ko mema basi na lifelo. Bino ba papa bozo mema basi ebele na lifelo. Basi pe bele bazo mema mibali na bango na lifelo. Pourquoi? Ngana lingila za ozala nenga na linga sepela mobali za la beauté. Ozo sala mobali oyo lingi. Ozo sala na ndenge nini. Ozo zo amsu pakola mafuta ezo simba yote. Ozo hydroquinone no pesier. Lata fashion ngalinga mobali lata fashion. Ozo ba pantola kanga dadi pesier. Ngana linga mobali sala boy. Bien aimé, ozo linga mobali azala oyo lingi ozo komisa mobali sala oyo linga sepelisa yo ndenge oyo linga lata ningo linga tia mafuta koma atela ndenge yo lingi. C'est bien. Siko ame na yena ame na yo bakotuna tous les deux ame ekokita makila na yo kokita na mutu na yo. Na yo papa oyo ndimi o mwasi na lobi nyonso tu boko payer prix. Bien aimé dans le Seigneur. Nini oyo. Donc basi na mibali ba abandonner naturel. Ce qui moi ça c'est dépouiller a komi ko finga moi ko luka tu ko zangisa moi kimia. Papa na biso akala babande ko tia mama na biso akala babande tia biloko wana babala te babota te. Mais pourquoi kanata na biso? Pourquoi tu ko conformer na siècle présent o to zana yango? Bien aimé to tika to bima bien aimé to bima na kati ya ignorance na kati ya libulu o to zana yango. Mibali na biso bakomi contre nature. So tie maquillage ta so mona yo kutu te. Akomi ko tala libanda. Boke feti boy. Lokwa yo teki maquillage te. Lokwa yo lataki pantalon te. Ok malamoko akei ko akomi ko tala basi mususu. Ba papa to tika ko telemela nzambe. To ko banga mokeli. Muto liboso to ko banga esa nzambe. Ya mibale to ko tosa mibale. To ko banga bino te mais tozo tosa bino tozo pesa bino valeur
oyo esengeli na bino mais zate na kati ya valeur wana tokoma kosala kaka oyo biso oyo bino bosepeli l'homme bible elobi bien aimé tozokende ka malemi mapapa totika makambo wana tozosala totika kotuka mitema basi totika le seigneur ozobenga biso na dépouillement botika basi base dépouiller linga mwasi na yo maquillage ezokomisa mwasi kitoko te kitoko mwasi evandi na maquillage te yango bazokosaka biso omona boye omonaka mwasi na kaka na olingaki na kati ya maquillage na omonaki naturel na ye te mokolo komona naturel na yo koki kosupporte ta le divorce mbala na kati ya ndako totika babiloko wana alobi commettre les hommes avec les hommes des choses infâmes et recevoir eux-mêmes les salaires que méritent leur égarement. Lokola biso toke ko se garer, to commettre biloko biso to lingi, to sala contre nati, to ko recevoir ndenge zo mériter égarement na biso, muta ko recevoir selon salaire na ye. Nini oyo zo seme, bien aimé. To comme ko landa mibal na mibal, basi na basi, bien aimé, to bima na makambo wana. Comme ils ne sont pas souciés de connaître Dieu, Dieu les a livrés à leur sans réprouver, pour commettre des choses indignes. Lokola biso batu, toza na souci ya koyeba nzambe te, toza na souci ya koyeba volonté ya nzambe te. Le Seigneur a livré biso to sala oyo ba choses indignes. To bima basi na basi, to bima mibali na mibali, to vivre na kati ya concubinage. To sala makambo ezo sepesa nzambe te, to lata ba pantalon bakanga dadi nzoto nyonso to libanda. To sala ke impudicité makambo nyonso mabe. Le Seigneur a livré biso. Pourquoi? Parce que to lingi na biso koyeba volonté ya nzambe te. Volonté ya nzambe ezani eza ngai na to kumisa ndenge ya kelaki biso to sala naturel, to glorifier ye lokola nzambe. To yebi na biso nzambe, to zo salela na biso nzambe, to zo teya na biso, mais to zo glorifier ye te lokola nzambe. Bana basi tozo yemba na biso tomona nga na sala nzambe nazokende église mais est-ce que corps na yo ko glorifier lokola nzambe de tant que biso tozo soit conscience te ko glorifier lokola nzambe bien aimé et ko empêcher biso même si o yembi ndenge nini même si o tei ndenge nini même si o yebi parole ndenge nini so tozo respecter te ozo tia makambo nzambe solo ba pratique te yeba ke bokonza likolo pona yo za zéro okomona bokonzi ya likolo te selo maloba o ye moko alobi. Alors bina nga batu nyonso to bazotia biloko na bakokota bokonzi na nga te bakomona bokonzi na nga te bakomona gloire na nga te. Bien aimé, vaut mieux oyeba na ote ke oyebi déjà vérité, donc isala na vérité oyo oyebi oyo zomona pasi na okoka te kozala naturel nga pe na ndaloba na okoka te mais lelo na koka na comprendre na mona somo wana ngala lobi nasanga bokonde konaki ndoko passer vie na nga mobima na kati ya enfer likola ba maquillage OK soki lelo le Seigneur ayenga na kata enlèvement likola maquillage na kosala pe na kondimi te ke na otikala ko tiango lisusu na kotiaka su ba maquillage de yana te. Bien aimé, ba faute de tête ozotia to yebi bisika basala kango to yebi na nini to sala kango soki ba yebi sibino boko regretter bako regretter boza sous na vie même pendant boko bois quand à l'instant même bon dimate. Bien aimé to tika biloko to tia si to yebi bisika izo wuta bien aimé dans le Seigneur mais to komaka ko s'attacher nango malgré to bamsusu ba yebi na bango mais to saka ko s'attacher nango etalinga te na kwa kozala boité. Le Seigneur lobi o azo senga ngano eza difficile eza facile c'est maintenant faut bongisa soki to sala yango te toko sala oyo nzambe tokota bokonza likolo te. Bible lobi na 29 étant rempli de toute espèce d'injustice, de méchanceté, de cupidité, de malice, plein d'envie, plein de maîtres, de querelles, de rises, de malignité. Bien aimé, totondi sami na kati ya mitema na biso totondi sami na kati ya kama mabe okoki na oko se dépouiller intérieurement mais physiquement mais intérieurement soko sanga makama mabe okokota bokonza likolo te ezo senga biso to prendre garde intérieurement et physiquement. Bien aimé, to tambusa na bo santu nyonso tu bo sainteté intérieure et physique. Bien aimé dans le Seigneur, sanctification intérieure et extérieure yango nde le Seigneur a besoin yo se dépouiller bien ozo tonga
yina batu ozo yina bato no ba se dépouiller te yeba ke ko pesa yo barrière bien aimé on se dépouiller mais ko yina osiki te kindoki otiki te komboka na se dépouiller et ko sala barrière okota te bien aimé dans le Seigneur yo oyo okamata bien aimé dans le Seigneur makambo nyonso tu ya mabe otia na kati ya motema kokangela bato motema pardon nga ko pardonner bato te bien aimé le Seigneur azotala intérieur et extérieur mutu moko takosa bino nzamba atalaka motema atalaka na libanda te c'est le mensonge eza mensonge mutu akosa bino te si tokei na message ya dépouillement oyo bokomona ndenge le Seigneur azosengaki même bana Israël base dépouiller même Job leur amemaki famille na ye bakende na maison oyo le Seigneur apesaki bango alobaki bolongola badieux étrangers ezalaki bamaquillage babijou aloyebisa bango balongola babijou oyo ezalaki badieux étrangers parce que lie bazokende ezali lie saint ekotaka kuna te yango bien aimé ngai na yo po tokota bokonza likolo ezosenga tolongola bamaquillage babijou babiloko tozotia ekopesa biso accès te tokota bokonza likolo Bible elobi lisusu 30 rapporteur médisant impie ignorant honteux fanfaron ingénieux au mal rebelle à leurs parents dépourvu d'intelligence bien aimé dans le Seigneur faki to tanga ngope na lingala mais tana biso pe ezokende mingi ezokende rapide donc soki totali na 29 balobi batondi na mabe ya ndenge na nyonso lokoso totondisami na lokoso kanda zuwa babomaka bato tobomaka bato yo ozalaka na kanda olata kanda onga naza na kanda makasi na ninga kutu te kanda na wana ekoampeshe mona bokonza likolo zuwa ozalaka na zuwa ya bato olingi moninga azwa te moninga azwi motema na etuvimbi keba bien aimé dans le Seigneur bongisa bomoi koboma bato koswana bien aimé koswana yo oswana katika koswana meme na ndaku na yo nyonso to toloba ebandi na ndaku tika koswana kana mobali na yo tika kolukela mobali no makambo kwa mobali na lobaka te okoma komatela ye yo koma na place mobali bien aimé keba Bible kokondane yo Bible lobi susu bakosaka pe bayebi kaka kobebisa na ba o bakosaka lokutela ta monoko okoka koloba vérité te tokoma koloba vérité te na place ya vérité tokoloba ka lokuta tokoma monoko na biso koma na facilité ya koloba lokuta ke vérité tosala attention Bible lobi na biso lisusu na 30 batonganaka donc biso ba oto benganaka na batelefone ya des fois tokutanaka te tozobenga batelefone kotongaka bato kotangaka bakomba bato bien aimé bima na eloko wana mpo bima na kotonga na telefone fo sala ndenge nini omola mutu abengi yo kotanga komba bato lobi mutu oyo tozotanga komba bato aza awa te donc moyen nga natanga kombo na ye eza te moyen tobeta lisolo na ye eza te kolingaka pe te koyebaka kaka makambo nyonso ezoleka na koluka koyeba makambo nyonso ezoleka na mokili ekosala yo tanda kotangaka bakombo ya bato bima na mokili toza na kati ya mokili toza mokili te kolinga koyeba nyonso tute ezoleka bien aimé zala na inosa linga kuta oyeba makambo ya nzambe mingi oyo nzambe alingi na oyo nzambe alingi te kosunga yo ke oyeba makambo ezoleka ya se ya moyo oyo Bible elobi lisusu balukaka nzela nyonso ya kosala mabe pe batosaka baboti na bango te biso ba oyo totosaka baboti te tolukaka makambo nyonso tosala ya mabe to se repentir bazangi mayele bazali mitema mibale biso ba oyo tozangi mayele toza mitema mibale tobongisa motema toluka motema moko ya bosantu toluka sainteté totika gauche droite Bible elobi lisusu kaka na 31 toujours pe bayokelaka bato mawa te yo oyo yokelaka bato mawa te bien aimé se repentir zala na motema mawa parce que notre Dieu il est là en colère riche à bonté azali nzambe ayokelaka bato mawa yo pe ezala motema ya koyokela bato mawa soki tozala motema ya koyokela bato mawa te
bien aimé maye biso pe bayokela biso mawa ekozala te oyo ozolona yango oyo kobuka Bible elobi na 32 bayebi malamu te Nzambe aloba boye bato oyo basalaka makambo ya ndenge wana basengeli bakufa donc toyebi na biso ke bato oyo basalaka makambo ya ndenge wana oza na sorcellerie nini kotika sorcellerie te lokuta koyiba kofinga koswana kotonga kanda makambo nyonso mabe kolateli ya mabe makambo mabe alobi toyebi na biso bien ke tokufa kokufa eza kokende na lifelo tokota lifelo toyebi na biso yango bien ata bongo basalaka kaka makambo yango malgré toyebi na biso ke eloko na otie ekomema ngai na lifelo me toyosala makambo yango mpe basepelaka kutu na bato mosusu oyo basalaka ndenge wana mpe tozosepela na baoyo batiaka maquillage obimi kitoko bato basala makambo mabe tozosepela mpona bango c'est bien lelo tozosepela me lobi tozala bato ya kolela vie na biso mobimba tosala attention bien aimé Galati 10 ezoloba na biso yo oyo ozolinga kaka basepelisa yo ndenge olingi basepelisa yo mwasi alata ndenge asepelisa yo ndenge elata ngai alinga mwasi alata boye nalinga mwasi alata boye nalinga mwasi azala boye azala na tentira boye nalinga mobali nanga azala boye azala boye bien aimé Bible elobi na Galati 1 verset 10 et maintenant est-ce la faveur de l'homme que je désire ou celle de Dieu? Est-ce que je cherche à plaire aux hommes? Si je plaisais encore aux hommes, je ne serais pas serviteur de Christ. Yo ozosluka ko plaire non na bazom ozosala o volonté ya bato balingi mutalingi ke na gauche pour la ni na gauche ololuka volonté nzambe Seigneur yo ningi na ke nzela nini Seigneur lobi ke na droite yo lobi lokola mobali na lobi na ke na gauche femme soyez soumise na ke na gauche. Bien-aimé, la soumission auto confondre makambo te. Soumission au le Seigneur azopesa biso ezali selon la Bible. Alobi na we loko yo ta la Bible lobi dangani d'abord okosala o Bible lobi parce que o Bible lobi ezali ye moko nzamba lobi. Okosala d'abord o nzamba lobi. Soki ozwi décision nzambe osala o nzamba lobi après na sima okosala makambo susu. Bien-aimé, tosala te ke nzamba lobi na yo kosala position oyo te yo lobi ya mobali na ngai mpo na soumission na tosa kaka tokomi kobanga mibali na biso koleka nzambe. Est-ce que Bible yebisi ngano tobanga mibali na biso tosa bango totosa bango me tobanga bango te tobanga nzambe na kotremble na makambo oyo nzambe azoloba na ngai natika na kotika yango parce que nzambe asimbi vi na ngai ye moto aza akopesa ngai bomoi to bomoi na ngai esimba na maboko na ye ye nde aza na décision akoki kolobaki non nakota lola to nakota bokonzi ya likolo sikoyo nakobanga l'homme qu'est-ce que l'homme akosala nga l'homme akotia nga wapi libala lelo okoki kosepelisa mobali lelo lobi mpe bokabwana na bino mpe libala esili okoki kosepelisa mwasi lelo lobi mpe bokabwana na bino mwasi yango libala esili me nzambe moto yango mpe akotia nil par me nzambe soki okabwana nzambe nani akokotela yo lelo okoki kokabwana mobali natindi te tokabwana parce que okabwana eza volonté ya nzambe te baoyo mpe bakabwana na mibali na bango tosala attention na basi na bango mpe tosala attention fimbu mpe ezozela biso kote wana bien aimé za Seigneur toluka nde kosala volonté ya nzambe ezali ngai nasala volonté ya nzambe nazala naturel na glorifier naturellement alobi baoyo nyonso bazotia biloko wana kokota bokonzi ya likolo te abi soki ngai nazoluka plaire na zome na kozala serviteur servante de Dieu te. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, tozosukisa na kati ya Romains 12 verset 1 à 2. Romains chapitre 12 verset 1 à 2. Bible lobi: je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. T'offrir ma corps na biso bien-aimé. Offrir corps na yo, longola biloko nyonso mabe. Offrir corps na yo bien-aimé. Offrir corps na yo comme un sacrifice vivant. T'offrir corps na biso na le Seigneur. T'offrir corps na biso ndenge nzamba lingi bien-aimé dans le Seigneur. Bible dit: ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin
que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon et agréable et parfait. Bien-aimé, balobi na ngana to conformer, to se conformer na siècle présenté. To sala ndenge mokili ozo sala te. Batu mususu ozo mona ke batie maquillage babimi kitoko baza batu te baza ba sirène o babimi na mokili ebele bazo tia ba maquillage. Yo ozo mona yo ozo lula ye, ozo kanisa ye neti aza mutu te. To se conformer te na ba siècle présent. Ne lateli ba kola, ba pantalon, to se conformer te na siècle présent, mais plutôt tous à la transformer par le renouvellement de notre intelligence. Tant que la transformer bongo na renouvellement de notre intelligence, nde tokoyeba ko discerner. Tokoyeba ko discerner quelle est la volonté de Dieu. Nini onzamba lingina sala na nini onzambe alingina sala te. Quelle est nini oza bon na miso nzam, oza agréable et parfait na miso nzam. Tokoluka to sala yango que ceux qui tozali renouveler na intelligence na biso. C'est quand ça me apambola biso message écoute abino na kimia. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.